MDG TV, une chaîne ointe pour la cause de Christ. Mafuta ya sika, mafuta ya sika, mafuta ya sika. Mbote balingami bandeko ba bolingo eyindaki na Maison Blanche. Les images parlent d'elles-mêmes. Eh, naseka nanu. Mboka elengi, peuple elengi, bandeko. Incroyable mais vrai. Quand nde balobaka yuma boma yanke. Mingi mingi bato tobengaka bayuma toza na habitude ya kominiminize, ya kohumilie, ya koridiculize, ya kolobela n'importe comment, ya kofinga. Bato balobaka te moko basalaka ba dégâts ezalaka moso basiliki moto asilikaka te so asiliki na tomona Felix asilika te na tomona Fatshi asilika te mais mokolo akosilikela ba congolais surtout bato basalaka ba bêtises bato ba détournement et autres to reconnaître Felix te moto ya motema monene So azui decision to asiliki penza alobi abeta loboko na mesa ezalaka scandale eza catastrophe. Ba ndeko ka nde bozomona ba na bilili bilili ezoloba yango moko ezalaki benda bika na Maison Blanche Felix asimba kaka Kagame na nzoto. Naseka Felix asimba kaka Kagame na nzoto abeta ye kaka. Naotala image mpo na explike bino bien so omeka kotya commentaire ya buzoba na bloke yo. Ege Kagame mawa bandeko do tato monoko asalaka ya pamba donc tia banda koloba bilobela ebele ba n'importe quoi nzoka nde Fatshi deja mafuta emataki Kagame akoloba to monde Felix atie mosapi abete kaka abeta ye kaka Trump a intervenir aye kokota na katikati bonde Trump akokamwa bonde Trump akokamwa bonde ota Fatshi nakangi maboko ta aondima te elekela ye bime Mister Tshisekedi Fatshi alobi yes this man this man sikoyo Fatshi anglais mokuse français ebele moins d'escamouche eh, c'est monsieur Belike abi no Trump enough is enough asimbe kaka na nzoto yango bomoni Trump akoti mai awa bomoni akonde ye soso basopeli mai comment il s'appelle makolo mike so komona ezalaka nani bomoni akomonde ye soso basopeli mai bota image wana bien ngai na otala wana telefone mosusu awa bomoni atie maboko akota Fatshi na elongi te bomoni atie maboko akota Fatshi na elongi akoti mai Kagame akoti mai Trump aotaka Fatshi boye azwi no calme toi calm down you need to calm down hein? You are the president of Congo, the president of, of, of Congo. DRC, a big country. Okosika bote Fatshi alobi non, enough is enough. Hein? C'est mais ça osaka na bato boye te. Pourquoi baoloba na alingi koyoka te? Akotika bato kimia te. Ote oui, kasi yango nde boyeli a po bosolola. Felix alobi non non nabeta ye kaka. Trump alobi te soki obeti obebisi makambo nyonso. Do soki obeti obebisi makambo nyonso. Makolo mike tanda akoti mai neti asuba na bilamba. Akoka koloba te. Donc no asalaka na ya pamba bo aotya ba apesa ba aoloba na ba discours aosala ba ba meeting kuna bato bazoganga aoba ba n'importe quoi ba congolais bazokanisa ke non aza moto ya makasi nzoka nde pere tala akoka te Fatshi be le président est costaud akabete biloko ya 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 nani comment ya Yokozuna donc Fatshi alinga abete mutu na libumu tala Trump modèle akonda na ye abukana te pardon eh, na na nalinga kotanga yango batata yango te ta makolo mike modèle akonda anga abukana te ko Trump alobi non omoni eza na, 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 na Maison Blanche nga nde mona kozwa problème okosala boye te oza Fatshi Fatshi afashi alingi bapekisa ye te alingi bapekisa ye te yango bomoni na vie faut pas otumbolaka moto alobaka mingi te moto ya motema monene asilikaka te. Felix asilikaka te eh. Na namona Fatshi asilika te. Yango bomonelaka ye bofingelaka nga président. Eh? Bofingaka Felix, boloba ba n'importe quoi. Kala te, ba sisio moko bana kozwela bato mosusu awa. Bino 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 moko bopesa sango. Eh, oyebi ke naotala image oyo. Felix asali Kagame somo eh. Na Trump andimi te. Eh, tani Trump aotala donc Trump abangaki eh. Abi eh ba africain bazala très dangereux. Awa na kidiba. Eh, pusana kuna ko. Na kidiba na koya kozwa coup de tête parce que façon naomonela tête yo. Stasi mutu a je suis pusanya na Trump na osuka pi. Allez, Kagame azo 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 kangama kuna na sima kuna mpo na nini? Trump atizala na katikati comme ça Fatshi aleka te apusana te mpo azobanga déjà na mwa panzi eza te panzi eza te de soki Felix ameki osimba makolo ya mike wana bagumbi yango bagumbi makolo ya mike wana Trump elekela Trump Donald Trump aondima te ah, Felix asilikaka nde boye Fatshi kovo etoki ta mafuta na kovo bota moto ya Felix Fatshi motu etoki eh, et puis loboko na mosusu ezali déjà likofi eh. Oh mon Dieu, namonaki bien te donc koto atie mosapi koto déjà ezali na likofi. Oh my goodness, ayayayaya, mais makolo mike abiki eh. Mpo so amekaki kaka koloba ta liloba to akosola ah, nga zwa hyperkita mosika. Fatshi azali na kanda makasi eh. Na mona Félix na état major oyo te. Bravo Fatshi eh, parce que bali komonela bato trop, c'est trop, c'est trop, c'est quoi ça? Bandeko, faut pas ko kosala na moto bato balobaka mingi te to bato oyo omonaka no azwaka décision te, asala eloko te, otraitake de yuma, ofinga ye ozoba oyo nde bomesana kofinga Félix. Mais solution déjà ezopesama. Donc kouta États-Unis, c'est clair que barésultat topesa yango news eza déjà, c'est bon, masolo eza déjà carré. Yaka yaka yakei te, yaka yakei te be bakomi à terme. Ah, notre femme forte, Notre femme forte nana remplacer elobaki ata maesti bango aya na gâteau, banda aya na gâteau, eloko mosusu asalaka eza te. Ye nde fala remplacer ya kaiti, Kaikwambake te eh? Maa trop kuna na okota te lelo na koloba lelo te au fait. Donc nayaka mpo napesa bino sango bandeko, komona motu zoba te mpo alobaka te, mpo 18 mpo asilikaka te, mpo azwaka badécision te. Mokolo akosilika, boreconnaître ye te. Kagame abiki, Trump azalaki wana. Félix maîtrise kaka, tala kaka, Trump aza wana, ye nde moto aojoue médiateur. Atali kaka azwa eloko ya pauvre père awa, bakamo eza na makila. Ta Félix akendaka Mbujimai na bomwana, bakata ye bakamwa ti lelo eke esila te, ezalaka na nzoto yango. Moni evitaka makambo kokanda kosilika lo aevita ye kaka so aniki Kagame likofi wana, alamuka su te, akoma makambo mosusu. Baembargo déjà tona baproblème. Bandeko, bosekaka te, bofingaka moto te mpo bomoni ke non, alobaka te, aréagisaka te, parce que mokolo akosilika, boreconnaître ye te. Bon, esengo na ngai eza kaka ke après voyage oyo, en tout cas banouvelle eza bien, makambo eza dans les bons. Kozonga ya Fatshi, guerre wana, je crois tobeta so masolo nango te. Boyaka nde boya kobongisela biso mboka, Bambongo bamillion bosi bongindi, bosi boyibi, bosi botondisi bapoche, baministre, banani, président, tout le monde. Peuple ezosouffrir. Toza na besoin mai, toza na besoin ya courant, toza na besoin banzela ya ezala propre. Saleté etondi mboka mobimba. Kinshasa ekoma lokola poubelle, mais capitale solo. Donc tokomi na balac ya sika na géographie oyo totanga, balac Morewe et autres. Tokomi na balac Bumba, province nyonso komi na balac Bumba. Donc na ntango Bumba asali souvenir ya malamu, souvenir oyo ye amoni akotikela biso avant kende, eza kotikela biso balac. Na mboka bambula telema etondi bamai esalisali balaka sika eza mawa eza pasi toza na besoin obongisela biso mboka après États-Unis toyoki toyoki sango ke no botomboki boli bobeta eh toyoki bo abongisela biso mboka sinon c'est ça partage. Mokili oyo namoni te natangi na histoire ya monde namoni te naluki nayemba peut-être aux efforts passés Seigneur je n'ai pas pris non plus entendu parler oya kokalala yo Yesu. Même na domaine ya sorcellerie nationale ata na oyo ya international papa nayokisango banzamba mokili oyo moko takufa sekwa lokola yo Yesu. Nanya voyage lokola yo nanyango akokani no yanga nzambe ondima somo ya ekulusu mpo na nga okufa osekwa po yo ozali nzambe Yesu. Nzambe monene okita na nse olata nzoto po yo obikisa ngai okita na se pozwa esika na nga ofuta nyongo nanga nzambe na ngai Yesu. Ozali nzambe okoteya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu. Ozali nzambe okoteya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu. Nzambe na nguya olati nkembo ovandi na bosantu ozingami na bangelo bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. Nzambe na nguya olati nkembo ovandi na bosantu ozingami na bangelo bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. Aïe, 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 Santo, santo. Ozali nzambe na bomoi papa, ozali nzambe na bomoi yawe, ozali kondi oyo esimba bomoi na nga, ozali nzambe oyo abikisa maladi, nakokende wapi nzambe soki na yo te, likolo evandelo na yo yawe, mabele enyatelo na yo, ozali nzambe, ozali nzambe, ozali nzambe moko te lokola yo. Nzambe na nguya olati nkembo ovandi na bosantu ozingami na bangelo bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. Apparemment tu m'as rendu intouchable, apparemment tu m'as rendu invincible. Aliwa na yo tokomi nde basantu, lisekwa na yo tokomi nde balongi. Nzambe na nguya olati nkembo ovandi na bosantu ozingami na bangelo bakoyembelaka yo ntongo. Balingami na bangelu bakoyembelaka yo ntongo mpe pokwa. Autrefois ngai nazalaki mbinzo, ndoki akolianga lolenga lingi, mais par son son na se métamorphose, osimingo sambwe maladi na miso, bolingo bebi naza toxique grâce à lui. Bien-aimé, alleluya. Ezali na tata moko azalaki Nzambe. Ntango akufi, baadepte ne balobi keno akosekwa mpo Nzambe ya bakristo mpe asekwa. Alors mpo bafacilite lisekwa na ye, bakunda ye motu libanda mpo ntango akolamuka abima akende mbala moko. Mais comme Nzambe na biso alinga kokambola gloire na moto te, lobi nango na ntongo baya baya kokuta bangulu basepelisa motu ya Nzambe na bango. Yango bien aimé, bato wana bakoma oo biso toliaka ngulu te mpo milimo mabe ekotaka na ngulu. Mais soki bino boliaka ngulu te mpo milimo mabe ekota na ngulu, bomelaka mai te mpo milimo mabe ekotaka na mai. Yango tokumbisa Nzambe po akufa, asekwa, avandi na loboko ya Tata mpona kointercede mpo na nga na yo.